Nous avons l'obligation et le réel plaisir d'analyser l'actualité politique de notre pays. Messieurs, dames, qu'est-ce qui se passe-t-il au sein de la Mouka? Il semble aujourd'hui que la Mouka est devenue une coquille vide. Tozo yebate punanine. Bemba nangambo nae, Katumbi nangambo nae, Martin Fayulu également nangambo nae. Wana sujet na biso ya liboso toloka toyeba la Mouka ezali kokende wapi po ekufi to ezakaka. Wana eloko ya liboso ya mibale bandeko ya la Mouka basondoli Mike Mukebai na kasho. Tozo yebate pona nini basondoli Mike Mukebai moko na ba oya ba. Ya misato tozo lobela likambo ya sécurité à RDC. Sécurité à RDC bandeko balandi et comme na maboko ya Joseph Kabila kaka na Jeannette Kabila. C'est-à-dire quoi? Jeannette Azali présidente ya commission défense et sécurité na niveau ya Assemblée nationale. Na niveau ya gouvernement, montu oya proposé qui comme ya ministre de la défense ezali kaka Joseph Kabila. Dans la makambo sécurité, bangomi balende mutu bayebi vérité na yango. Toloka toyeba ke bande kwa la Mouka bazoka lesa nini. Et des deux, nini esengeli to sala pote kimia ekota na RDC to makambo etambola malamu na mboka na biso. Na yambi ndeko Michel Mangala azali moko ya bandeko ya la Mouka, azali communicateur na la Mouka, en même temps azali moko ya bandeko ya UNC. Ndeko Michel, qu'est-ce que je dis? MLC plutôt, je m'excuse. Ndeko Michel Mbote. Mbote mwana mboka Stéphane. Kimia ezali? Kimia ezali mekakande kolela poke pasi ya Congo eleki pe bato bakanisa kike alternance ekoti changement ekoti mais nzokande toza toujours na même système lelo kobosana te tozali kolela pe à leur âme bandeko na biso bawewa kolela ndeko na biso âgé ya hôpital Vijana oyo azali moko ya ba membre ya MLC chargé ya mobilisation ya MLC. Donc c'est pour dire que nous avons toujours na kati ya continuité kobosana te. Ndeko Kabila tango azalaki lisusu na yenda na époque na ye tokendaki ko perdre député monene ya MLC ndeko Mayus na ndeko na biso Boteti na kati ya système oyo lelo tozali ko perdre moko ya MLC ndeko Kulu oya kufi azali ADG ya hôpital ou Vijana pe toza ko perdre encore bandeko na biso bawewa injustement. Donc c'est pour dire que pas si mawa le même système continue ndenge boyebi lelo Shadari Nemi babere rouge et bato nyonso ya FCC bakomi kubeta tolo bakomi ko vanter 2023 pour na bango Kabila akozonga. Donc c'est pourquoi toujours la vigilance pe na peuple na biso ba telema va se mettre comme un seul homme pour que ba boto la pouvoir au ezali ya bango, parce que la démocratie le pouvoir ezali pouvoir ya peuple a récupéré pouvoir na ye pour que apesa na mutu oyo esengi ki apesa poke ya kamambo. La démocratie pouvoir ezali ya peuple yene mutu azali ko pona bakambi pona bakamamboka, c'est connu. Alors l'histoire la mission ya liboso d'abord ezali ya que puisque voilà les amara déjà sécurité puisque bandeko vijana bato abomi baza ba garde ya ndeko doli makambo consort il y a solo alors mais aujourd'hui le président de la République Félix Tshisekedi a ordonné à lobby et sengeli justice salema pour baye ba ko pesa et tout le monde a bato oyo basala kimbeba wana c'est pétition de sous kakate non ezali pona le président proclamé mais
c'est un droit des Congolais. Nous avons le droit de savoir pourquoi les policiers qui sont là pour la protection des biens et des individus commencent à tirer sur la population. Nous avons l'intérêt de savoir. Ndeko, d'abord, ça n'a été que Makambo Ibandi quelque part. D'abord, premièrement, déclaration où il y a secrétaire général, il y a PPRD Chadari, dans le Lubumbashi, Kobeta Tolo, qui est gratuité d'abord, Ezali, et l'autre, il y a Kabila. Kobeta Tolo, que Ezali, PPRD Temutekinaki Koluka, IDPS, mais ils ont quand Ezalaki, IDPS Mutakinaki Koluka, PPRD, pour que base au pouvoir. Koyoka ennemi na Chadari kolobako eloko mon côté et ko bloqué Kabila pour que azonga na 2023. C'est comme si de telles paroles échouent. La musique quand il y a Kabila pour commencer à se comporter le cola ba voyou. Tomoni moi tango moke baye kotobola bapine ya mutuka ya présidence quand même azali président proclamé toyebi malamu ke bazali wana par la force mais bazali na droit te ya kotobola pine ya présidence. Un général donna l'ordre na ba militaire naie pour que batobola pine ya mutuka ya présidence. C'est pour dire quoi? Que bazali ko considérer ya Kabila te. Il y a conseiller chargé ya matière ya infrastructure ya wapi batobola ki bon. Mais ndeko ezali likambo ya kobomba te. Ezali likambo ya solo. Ndeko ndeko wana oya bandaki kokumba motuka akangi monoko na été. Il a dit clairement que ezali ba militaire il y a général comment il s'appelle encore Ndeko Miché. Donc c'est là comme il général, je vais lui donner le nom. Oh yo babandaki bakizaki epona makambo ya Chebeya. Donc c'est lui ba militaire na ye nde ba tobolaki motuka ya présidence et nde kokobo sanate na sima ya mikolo tobani komona ba la police koko se comporter devant population d'une manière o ezali indigne ko boma ba wewa ko boma ba congolais ko boma ADG ya hôpital Vijana ezali pasi pemawa. Très bien, tout le bel cambo au Italie commission il y a défense et sécurité na Assemblée nationale Jeannette Kabila qui a tout li passe ya ndeko Joseph Kabila ndemoto ako diriger commission wana bino na lamukabo kanisini ndeko mutuna naza komituna na kati ya mboka o izakaka famille ya Kabila to bandeko ya Kabila nde bazali mayele koleka ba congolais nyos. Non, moi je pense que il y a quelque chose qui se cache et il y a quelque chose où vous allez koyebate, ils allaient se préparer parce qu'il y a du flou. Ndeko kobo sanate kaka ndeko Jeannette Kabila aleki na parlement pour dire que le Congo a 5 langues nationales. Papa batangi sabiso na Congo kobanda na Zaïre tango ya Mobutu pe bana na biso batangi lelo que le Congo a 4 langues nationales plus la langue le français qui est la langue du travail. Donc les loba kotali sabiso que tokomi na 5 langues nationales.
cinquième langue wana ezali langue nini, parce que toyebi malamu que nous avons le lingala comme langue nationale, nous avons le chiluba comme langue nationale, nous avons le kikongo comme langue nationale et le swahili comme langue nationale. Cinquième langue est Otiwapi. Mais tala likambo mususu. Likambo yo même pas député moko na kati ya parlement a telemi pona ko. Même en titre de l'information ko yeba ko tout nandeko na biso Jeannette, cinquième langue wana ezali langue nini, même en titre d'information il y a personne qui dit ça. Donc c'est pour dire quoi nazali ko déplorer naïveté na biso ba congolais sur certaines choses. Au lieu de dire non, là il fallait dire non, nous sommes dans des complaisances. Au lieu de dire oui, là il fallait dire oui, nous sommes dans des complaisances. Tozali ba complexé ou nini. Jeannette Kabila a la compétence pour diriger la commission en athée. Nalobi que Azali na compétence té. Je ne dis pas ça. Mais c'est un constat que je fais. Un constat que na sali kuna na Tanganyika kuna. Nani azali kuna? Ezali Kabila Mosusu azali kuna. Zoé. Awa bapesiye responsabilité ya commission oyo ya sécurité. Mais motuna Mosusu, je suis en train de se poser plutôt. Na gouvernement kaka batu oyo bazui défense et sécurité ezali kaka bato ya FCC. Mais FCC wana ezali kaka PPRD. Donc je suis en train de me poser la question. Jeannette Azali présidente il y a PRP. Azali mutu nani? Jeannette Azali père parti à Mosé Laurent Désiré Kabila PRP. Bazaka kabatu moko ti. Bazali bango kabatu moko. PRP za PRP. Bazali kabatu moko, c'est la continuité PPRD. N'est-ce pas? Et ça encore continuité kaka PPRD. Pourquoi pas Bapesa Atali Motomoko ya AFDC qui a dirigé commission wana kaka bato kaka ya PPRD sa suite. Donc c'est pour dire que tolobite que azali na compétence mais tozali ko remarquer comme si tozali kaka na monarchie kaka même famille ba zalawana kaka même famille ba dirijaka lelo oyo to bandi ko yoka lisusu babandi ko beta mbela lokola ba mopap que Kabila isengi azonga na 2023 a wana peuple na biso esengi na biso peuple esengi qui a décidé parce que ba pota esili na bozo banga nini pona bozongi ya Kabila en 2023 papa tozo banga te bozo banga elo moko te mais eza résultat ya mauvaise gestion mboka, résultat ya manque du travail, résultat ya manque ya ba infrastructure sanitaire, résultat ya terreur politique, résultat ya emprisonnement, ya bas emprisonnement, résultat ya pas tuerie kobo sanate tolela bande kona biso na IDPS o batumba bango vif ba kotala batumbi bango kobo sanate lelo chebe yazali wapi kaka na régime ya Kabila kobo sanate bazana azali wapi kaka na régime ya Kabila kobo sanate makambo ya kamwana se insapo kubosa na yango te kubosa na te ba force sceptique ya maluku kubosa na te. Donc il y a makambo mingi ya mabe et salemi sous régime ya ndeko na biso Kabila. C'est pourquoi ce n'est pas tout
que aya kozonga lisusu na kati ya pouvoir pour diriger encore ba Congolais. C'est pourquoi oyokaki le président Martin Fayulu, le président véritablement élu, légitimement élu, le président Martin Fayulu. Papa, débat on est aussi là parce que peuple congolais a yebi. Toi ça bango lo mon côté là Cléboa et Kanga bango. Naso Cléboa. Pourquoi pas soki bisoto koko sa kezaki hold up électoral te. Pourquoi pas afficher ba résultat il y a élection na bureau de vote par bureau de vote. Na yamba de ko champion kala alobaki ba communiquer iloko nyonso wana. Bino tant bazo za bino na ba bomema ba bulletin de vote oya bino to ba PV kuna bino bomema ba pampers na ba cash. Ye ndeko rapporteur wana. C'est ça non? Est-ce que yo koka ko tunetege pona nini apietinaki likolo ya mobeko ya mboka ye sengi ke bakanga bango et sengi ke bakanga bango ce sont des tricheurs, des fausseurs. Pona nini loi électorale et boyi élection par ba clé ASB. Mais bango, ce ne sont pas des faux fuyards. Nazali na kati ya texte Ndeko Stéphane. Ndeko Stéphane, ce ne sont pas des faux fuyards, mais ça c'est la loi congolaise. Ezali mobeko ya mboka na biso tokoki ko piétiner ko nyata mobeko ya mboka na biso te. Bango nde ba nyati mobeko ya mboka esengi ke bakanga bango. Tolobela likambo ya Lamuka. Oui, Ndeko Moïse Katumbi asali safari na est ya RDC. Bino tomoni Martin Fayulu esika moko te. Tolobaka ki Lamuka kolo lango Moïse abo azwi yango. Ndeko Stéphane, Lamuka eza eloko ya peuple. Obi Lamuka utawa. Lamuka eza ya bino. Ndeko tikana yebisa yo te. Peuple te bozoko tsa peuple na makambo te. Bituna ya yo e ya no yangai. Toleka ya. Lamuka ezali c'est le peuple congolais. Obi Lamuka bandawa na triomphal. Et beau trahir bisoté et candidat commun et moto alobaki ke tomeli mbondo yo yebit. Donc sur l'esprit du peuple, la volonté du peuple congolais yango yo pour ça qui ba leader na biso bakeni na Genève. C'était le 11 novembre. C'était le 11 novembre où il a bimisaki un candidat commun au nom du président Eli Martin Fayulu. Bien sûr, après trahison. Mais yo kakite ndeko Félix Antoine Tshilombo. Bozo ka image, Antoine bozo ka image. Bona kisaka peuple na biso bayoka kape ba monaka. Iye mokona triomphal alobaki nini? Tomeli mbondo et plutôt na Genève alobaki nini? Que j'ai choisi pour le changement et le changement aujourd'hui c'est Martin Fayulu. Je dois descendre à ma base pour expliquer ma base. Après quelques heures ou 4 heures Toyoki, j'ai écouté ma base, c'est pourquoi elle a refusé Martin Fayulu puisque c'est un candidat impopulaire. Quelqu'un qui trahit facilement. Tala, obi okoki kokosa kosa, il y aura quelque chose qui va vous rester. Tata Kimbuta bayebisa ki biso kuna na Genève ke na yoki mongongo ya base. Ouais. Mais lelo oyo base oyo bayoka ki mongongo ndeko. Est-ce que yoki mongongo ya base wana na parler du peuple base wana balobaki nini oyo bango bayoka ki tolingi mariage wana te. Mokolo oyo avion ya suite présidentielle ekoyaki kino lelo tomoni nanu
boîte noire était tous ba comment ba enquête wana za ko passer comme si ba ko bomber la kabiso au moment qui ba marcher qui ba ina ko tumba même bureau PPRD balobini ba yemba qui fini avec le mariage. Est-ce que Félix Antoine Tshilombo, le président de l'IDPS, Ayoki base ya IDPS, Ayoki base ya IDPS, nalobi est-ce que Azali Koyoka base ya IDPS? Donc c'est pour dire c'est le président de la République. D'accord, c'est pour dire quoi? Président non, président proclamé par la Cour constitutionnelle. Donc c'est pour dire ce n'est pas la Cour constitutionnelle qui avait proclamé. C'est pour dire que c'est la CENI qui avait proclamé le président proclamé le président proclamé par la Cour constitutionnelle, dans la Cour, la CENI. C'est pour dire quoi, mon frère? Tokoki koko sa peuple na bisoté. Net aux autres cas Tokoki peuple tant na ko ba peuple ayebi ke na ko ba solo parce que ndeko tolobaka soki olibi na la kisayo na ba preuve. Ngai dans la compétence il y a autant la preuve là. Mais yango na ko monter na téléphone. Yango to ko constitutionnel c'est quoi kabino. Bref, ne si ka même la preuve na cour constitutionnel pour me marquer ba papier mouchoir na ba papier ça ba cache couche. C'est ça le problème. Makambu oyo ndeko tozali koyoka. Makambu oyo tozali koyoka lelo na kati ya mboka na biso oyo. Est-ce que tokoki kotia lisusu tembe ke ya solo tozali kokosa tende tozali koloba vérité okoki kokosa tandenge nini ezali na esika moko vérité wana eko attraper. La muka ezali niveau nini tomoni la muka ezali ko supporter malam na kati ya organisation nyonso ba divergence de vie ekoki kozala, mais ce sont des questions oyo ezali résolues à l'interne parce qu'il faut dire des choses vraies. Ndeko Stéphane peuple oyo azali ko revendiquer victoire na ye oyo bayibaki. Ndeko nabiso Pierre Lumbi kulutu nabiso Pierre Lumbi boyo kaki koloba que on ne peut pas étendre la main na moto maboko na ye ezali salité wana lobela kinani Félix maboko na ye ezali salité. Bongo lelo bakoko ke maboko ya bakoko yibisa biso ke maboko ya Félix ne komi pembe ndenge bazo sala opposition républicaine Martin Fayulu n'a même pas assez de députés ko sa peuple na biso oyo peuple na biso azali na besoin ya eloko moko. Peuple na biso azali na besoin à récupérer pouvoir na ye souveraineté na ye ndeko na uti ko lobela yo awa. La démocratie na kati ya mboka ezali kaka te du fait ya kokende kotia nkasa na kati ya urne parce que na mboka oyo tokenda na 2006 totia nkasa na kati ya urne, na 2011 totia nkasa na kati ya urne, na 2018 totia nkasa na kati ya urne. Est-ce que koki koloba ke to viva démocratie na kati ya mboka oyo? Non. Mais pour que tu sois démocratie na kati ya mboka, il y a ba institution to bengi ba institution ya appui ya démocratie. Il y a appui ya démocratie oyo ezali ko accompagner la démocratie pour que la démocratie soit effective dans un état. Le cola c'est ça oyo ya bino ba journaliste, le cola cour constitutionnelle yo moko okoki ko bunga te ko mona ki scène awa ba valider ba revalider ba invalider ba revalider. Donc cacophonie na kati ya cour constitutionnelle c'est ni yo moko moni c'est ni lolenge ya nommé ba député o epesi mobulu na kati ya cour constitutionnelle. C'est pour dire que proposition ya mwana mboka Martin Fayulu
ça tient debout. Oyo tokeni élection anticipée. Parce que mon amboka Martin Fayulu a mon intérêt na yete. A mon intérêt à nation mobimba. Parce que ce qui a mon intérêt na yé alingaki ko lati sa vérité désirée na mokongo na yé combat na yé pour que yé a récupéré le pouvoir. Mais à l'obité donc il y a une élection anticipée. Élection surtout qu'il y a une élection anticipée, Congolais nyonso se sentir capable. Lokola ngai et lokola yo ndeko Stéphane, na yebi intelligence na yo, na yebi capacité na yo. Lelo oyo sokoze na ba moyen okoki ko tiape libaya. Ngai oyo ndeko na bino Michel Mangala, coordonnateur ya éveil populaire. Lokola bandeko ebele ya poto. Bakomi ko soutenir ngai mona ya mboka bako encourager biso na musala to ko sala lelo bakoko bano mwana mboka Michel Mangala tia libaya na koki ko tia libaya. Voilà le patriotisme. Mutu oyo amona intérêt personnalité mais amoni intérêt ya mboka alobi plutôt que une élection anticipée yambo to que une élection anticipée to sala nanu ba réforme ya ba institution wana pour que tous pesa mboka to zongi sa mboka na biso na dignité. Mais awa bakomi kotalisa biso nini Kabila eloko moko te et ko bloquer Kabila pour que azonga na 2023 pour ba yebi que le même comportement, le même pratique, oyo bango ba mesana kosala ya koyiba mapunami ya ba Congolais, victoire ya ba Congolais. Il compte sur ça. Ndeko Stéphane Nagoye biselo komoko anticipativement. Kombo sanate parce que ici c'est la prospective politique oyo bandeko na biso bazali kosala. Yo yebi ke Kabila en 2 ou 3 reprises tango azalaki d'abord azalaki na yenda na commande ya mboka akendaki ko proposer de kolobake ba élection eza trop coûté to longo élection wana na 2 tours pour que ekoma na un seul tour. Donc to longo élection eza na suffrage universel direct pour que ekoma na suffrage universel indirect pour que président de la République aye bako punama wapi na parlement et pas ya ba député. Tangu bango bazali kolobake Kabila bazali ko se préparer pour na 2023 pour que Kabila azonga. Na quel type ya élection oyo bango balingi kotalisa biso? Parce qu'ils sont majoritaires. Ils cherchent à modifier la constitution pour que balongo la élection na suffrage universel direct pour comment na suffrage universel direct pour permettre Kabila aya kozonga ndeko yoka ce qui tokei na élection na suffrage universel direct motomo côté ya Kabila kozonga kana pouvoir oyo yango ozali komona bakoti déjà na ba lobbying na bango bakoti déjà na ba officier ba officine politique na bango pour bailler ba ko manipuler maintenant ba député na bango pour ba pousser ba député na bango ba changer constitution yango za koyoka c'est sanga na ba lutundu la nyonso wana ba liko sala je ya état moyini pour que ba luka ba changer constitution peuple wana à côté les na bango ba disposition article wana intangible ata mokolo mokote bako changer ka ba disposition wana ya constitution. Merci. Voilà mayele oyo bandeko oyo ba ko sala. Donc c'est pour dire que biso na kati ya lamuka tokotika tan wana te peuple na biso ako se responsabiliser pour que a récupérer souveraineté na ye enfin que apesa yango na mutu oyo ye aponi. Merci. Voilà. Bandeko Nabanzi tokomi na suka ya actu politique na biso ya mkwalelo na cadre ya ngeni to bana sa analyse na ndeko na biso Michel Mangala to lebele ba point moi ebele
Nzambe abattra toujours mboka na biso RDC Ndeko Michel. Merci beaucoup. Ndeko na lingi ko bayelo ko moko. Pardon bo kordenga ne fiske 3 secondes. Nazali ko senga na ba Congolais partout bango bazali, surtout dans la classe politique montante d'aujourd'hui. Ba erreur ya ba kulutu na biso ezala modalité. Et c'est na biso que to capitaliser ba erreur wana pour que to bongisa pour que lobby to salamala. Bandeko oyo bazali ici na parlement oyo contesté biso to koki kopesa bango confiance à 100% te. Bandeko oyo balili na posa que to continuer le sous masolo na bango ba koki ko benga biso na plus 243 81 57 94 972 plus 243 81 57 94 972 bakozwa biso yo Michel Mangala bakoko komelanga même na WhatsApp ndeto ko approfondir sur masolo. Merci. À très bientôt. Merci Ndeko. Audio Jungle.